KO flèche tobuka ngo. Donc KO flèche tobuka ngo. Loba wana ba nini moi je le connais pas nayoka kaka masolo ba ba fanatique na nga fils kelele na star na bango Ferre Gola oyo aleki leader na on n'a pas le même niveau bango faut bafinga nga po baluka nga nafinga bango bazwa si na regrette parce que nga mwasi ozofingela nga wana azali copine mo passagère na vie na nga. Bowele pe mwasi na kati na makambo. Nazwaki ye en tant que copine mo passagère. Comprendre? Po nga nakota ba chemise ya ba carre carre ndeti ba nzau te. Parce que toyebi ba biloko mosusu ebimaka na ba sima ba ndaku, petit frère obeta nao depot. Oza na devoir faut obeta nao depot. Petit frère so na comprendre bien donc vie na nga trésor onema patuka pangala babi boza mambo ba depot parce que C'est vrai. Namoni lokola ndoto masuwa natiki libongo natuni mpe na bandeko ba ngai bayebisi nga kotiki kini male mbo natambola loboko mpo na popola elamba nga napesa mwasi na bana nga mbote kini natiki bandaka nga nakokende kotala bandeko natika mwa kala nakei pilipili libe nde bandaka nga nakokende bimba donc nane 50 parce que moment oyo bafetaka noël ekoki donc sapin de noël Donc babi mutu nionso azangi cadeau pona mwana ezala tata ezala mama ezala ba jeune à Paris donc faut bomona nga sapin de Noël na libere bana ba cadeau po moment ngo yango ekoki hein babi lala yo oya na bana te napesa bango ba cadeau hein image oya na bana te Didier Masuki mobala mandefu ya pembe na ozela kaka liste ya ba cadeau botaka sapin de Noël akangi misu donc so boyoki mungongo na yemba faut lamuka hein babi lelo nayo ozwa grand prêtre ye moko nayo ozwa ye moko Eh grand pretre babi na kati ya batu solide nga na loba kaka verite na desole babi ya shetani gola babi toyo zua te oh nini nini non awa toyo zua ya shetani gola donc nga avant natanga nanu kombo bozua nanu babi lala zua nanu banda likolo ti na se Tomona po babi awa balataka te oyo basombaka te mais babi lelo tomoni ba biloko moko ebimi awa nanu tomona yango te na Paris beba equipe ya ferre ebebisi donc babi ebebisi bana kanda bana kanda kosakana te bon babi bango pe mingi mingi batanga trop hein totia na se batanga trop hein mayele eza mwa likolo fils kelele donc bozwaki ye dejà bien fils kelele bonsoir papa. Ouais, bonsoir euh, Chantal Bola, sapin de Noël. D'en profiter, napesa pe ba bonne fête euh, parce que sikoyo hein, donc ndakutu na cette fois-ci donc euh, sikoyo nde eza boye faut sapin quoi. Nayebi ke ye moko le grand caméraman Lamine Mosakoli donc euh, ça sombela déjà grâce Dovo déjà sapin de Noël quoi. Ouais. Merci yaya toyoki yaya ndenge toloba babi fils kelele babi jete babi no bomoni kaka ba babi ye aza ne na kanda te ayeli mpe polemique te donc azolobaka verité donc ça peut pas lobaka verité babi yaya bato bayebi yo na bato bayebi yo te okoki se présenter so oza nani donc oza mwana poto akala bato bayebi donc se présenter soki oza nani na bato balandaka yo bato balingaka bino donc ntina alobi ke babi équipe affaire eza donc équipe ya makasi Donc babi ye moko aza awa donc neti ka shetani gola moto aza papa Hervé. Donc présenter na bato bayebi yo te fils Kelele merci. Ouais c'est fils Kelele exemple ya Ndjili porte parole reconnu ya ba solide affaire Gola Jesus de Nias oyo na profiter na longola chapeau pour saluer Nika Boronina donc mingi ya koloba eza te general de corps d'armée ya Ferre Gola donc armée de terre ya Ferre Gola oyo eza so otie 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 sa casse Evimba loboko evimba tolo tokata donc fils kelele quoi ouais exemple ya ndjili. Merci babi fils kelele auti oloba ke loboko evimba o mutu evimba o nini bazo kata nionso donc bazo kata o makambo na bango pa na bango mambo ba maitre eza te donc maitre batie nao na se fils kelele toujours lelo na vie de public Didier Masuki olanda biso mobala mandefu ya pembe Blanche Kino alanda biso dans la fille fraîcheur. Donc lelo tozwi première question na biso ezali Fils Kelele Chantal Bola sapin de Noël. Babengi ngai bato baluki nga vraiment Bolaske. Donc il faut que ezwaka Fils Kelele parce que eza koyinda bata Wera na bata Ferre mpo ngai natangaka bakombo, donc nga nasaka mosala nga na vie de public. Donc bata Wera balobaki, bafingi koto Fils Kelele, bata Ferre bango Wera vieux jaloux. Sikoyo wana totie nano na se, natuna nano ndeni président. Ouais, non, profiter vraiment, en tout cas napesa ye bambota trop place azali, parce que là toloba bo aza na Paris. Donc ato ayaki mpo azala mwa vacance moke na bana, mpo azalaki na concours ya makasi lokola aza numéro 1 na minute oyo na Bralima. Donc leader oyo Bralima ekontaka na bamusicien oyo baza basponsorisé quoi. Papa Hervé. Ouais, donc aza numéro 1, autaki kosilisa concours azalaki nango ya ba DJ soki aza na Paris pour se reposer. Entre temps mpe aza awa mpona terminer, bon, mpona kosilisa bafinition ya single na biso Dérangement oyo tozwa. Donc dans l'heure de 6 matin tozwa peut-être Dérangement ezobima. Entre temps aza su na concert na Afrique du Sud. Na profite napesa bana nyonso Afrique du Sud, Léopard, Gucci Pamala na Afrique du Sud, Gauthier ya bamichuri na Afrique du Sud. Donc Ferre Gola, réveillon Noël bozane quoi. Donc Ferre Gola, Jésus de Niance, Pepele bas solide, tout au complet, Berado Prince des Amunda et d'autres superviseurs, ya Dada, Jean-Marie Kikonda, Cédric Lutumaneo, Ardon Matiki, Fiston Masila, Gestapo. Donc biso de l'ensemble, bah, Junior Aziz, Patrick Zola, Kabelo na Paris, c'est toi. Donc plaisir à tous biso tout ça dans l'ensemble quoi. Donc pepele de pepelingo. Okay. Merci. Eh, babi Mimi de Paris Porte Noir s'appelle de Noël là lelo oza pe omonana te. Donc à suivre. Donc vieux, toyoki ndo tsholo parce que yebisa biso. Babi tondo ozela album ya Petit à quartier. Siko album ya Petit à quartier eza mpona quand? Parce que décembre yango déjà, ça peut déjà comme de na moment apesaka bato bacadeau déjà, ça peut pesa bacadeau. Siko tokomi de na moment, siko Petit à quartier eza mpona quand? Po biso tozela ngo mpo tobina yango. Po toyebi ke vieux na biso Setani Gola deya so abwaki Papa Hervé, bozongumela ti siko Petit à quartier eza ndeni masolon? Ouais, album vidéo déjà na profiter na remercier Bienvenue Makanga oyo aza producteur ya album. Donc album nde na toloba l'un de ces 6 matins, donc ti tokóma semaine prochaine. En tout cas album ebima, bato tout bazala na Paris, Belgique, bato baoya neti batrésor pembele, batoussaint l'ouverture baoyuta Bruxelles baoya. Donc vendredi prochain ya le 12, toza biso tu na Château Rouge, tosepela mpona sorti album na biso Dérangement. Donc cartonné pour nga sinayokaki yango déjà. En tout cas ça va. Ça va, hein? Parce que babi Grâce Lala mpe mwana biso mpe ozela yoka yango eza ndeni? Te, eza chaud parce que nazwaki temps vraiment ya koyoka yango. En tout cas na profiter Ferre Gola, kobanda na Ferre Gola ye mo leader, ntina bato babeta mbunda. En tout cas coup de chapeau, en tout cas kao natie loboko nde natie loboko na nga bakata cette fois-ci nasi na mwana tia mpe lokolo eza te mpo bapierre yo yebi kaka. Donc mystique. Grave. Oh. Mais en tout cas Congo, donc bosauter déjà. Tosauter déjà. Sauter déjà. Bonne année ya biso. Donc kao natie loboko nde natie loboko na nga bakata cette fois-ci nasi na mwana tia mpe lokolo eza te mpo bapierre yo yebi kaka. Donc mystique. Grave. Oh. Mais en tout cas Congo, donc bosauter déjà. Tosauter déjà. Sauter déjà. Bonne année ya biso. Donc kao, donc kao flèche tobuka yango. Merci. Toyoki kande bato babi tobuka flèche. Donc biso tozaka vie de public, tozela kaka, tozela musicien na biso nyonso, bamusicien nyonso, baleader nyonso ya kini so babimisi biso, tozaka mpo toyoka, tobina. Donc décembre yango oyo, donc babi vieux na nga Shetani Gola, Petit à quartier. Donc mingi te ezobwakama, nayebi te so dans 2 jours to dans 3 jours bino bozelaka surprise. Babi vieux lisusu sapin de Noël ka nde ezalaka nalali na lamu mpona ebebi. Ah, ebebi sikoyo ndeni o kote kuna balobeli kote nini yango balobeli. Babi vieux na nga ambassadeur de la paix, soki ozali excepte no yango petit no Chantal Bola. Donc balobeli nga atangaka bakombo mpo nga nasala mosala. Vieux na nga Trésor Onema alobi ke vieux na nga Patu Kapanga nabi ke bapesaki bino devoir ya blouson ya cavale na bacar, mais ti sikoyo blouson cavale ezoya te, bakar mpo boolakisa te. Sikoyo yo olobi nde na makambo wana nyonso balobaki mpo nga naotanga kombo, mpo nga na travaille, nga naosala toujours mosala na nga sapin de Noël vérité. Babi bapesa bino devoir ya blouson cavale pa vieux na nga Patu Kapangala, Trésor Onema abiyaki na car, ti sikoyo bino eloko eza te, boolakisa te bato Ferre. Donc bayebi bino te parce que Ferre nde balobi epa Trésor Onema azalaki travailleur epai ya Werrason, le roi de la forêt. Sikoyo kota na olobi nini? Ouais, omoni sapin de Noël, nayebi biso eloko moko omoi ti tozala na base solide. Jamais nous avons été catastrophés si la population ou la jeunesse congolaise porte. des critiques sur euh, l'artiste Ferre Gola, Jésus de Nias. Nous, jamais, nous avons jamais été trop enthousiastes si la population, pour les peuples congolais portent des éloges à faveur de Ferre Gola. Mais c'est dommage, les lots, comment on a ces groupes des immorales tenir des propos inaudibles à caractère inadmissible à la personne de Ferre Gola. En tout cas, c'est désolant. C'est désolant. Omoni bafinga moto oyo oyo bobengana ata master na vie. Tu vois? Nga mpona finga ofo nayeba yo. Bato oyo ozoloba wana banini, moi je les connais pas. Nayoka kaka masolo ba bafanatique na nga bakotaka Facebook na nga, batala mamu na nga na koencourage bango. En tout cas, bakontinue kofinga nga na fils kelele na star na bango. Nga na kofinga bango te parce qu'on n'a pas le même niveau na mambo ya bilamba. Towana eloko mo towana terrain d'attente te. Moi, je supporte Ferre Gola oyo aleki leader na bango. Nabetaka bilamba oyo eza niveau na bango te. Donc on n'a pas le même niveau. Bango fo bafinga nga mpo baluka nga nafinga ngo bazwa succès. Moi, je ne peux jamais les calculer, calculer po toa niveau moko te. Ocomprendre oyo nous balunga basala parce que omoni na oyebi eloko moko, si ce sont des gens, si ce sont des jeunes, balataka bajupe te na sa bapantalon na bango. Pardon papa, babile tobi kofinga batangi nkombo nango te. Donc bango babi équipe ya Ferre, donc ba solide, donc basangisi équipe wa. Ba solide, ba solide, ba solide. Lelo toza na Paris, toyeba staff oyo réunion na Paris. Tozala na bafirenze, tozala na bajet. On profite napesa mbote na Clam Franchi. Associé. Ouais, na profite napesa mbote na Peter Kokopi. Kokopi. Lelo akenda Kabos, me gusta mucho mucho, cuidado. Ocomprendre? Après wana eyaki Alkaïda. Alkaïda lelo etikala ya Jimmy Mutetela. Ocomprendre? Après wana c'est ba solide. Baoyo toyebima wana lelo baza bana ba solide, baforcé ole ya ofinga ba solide. Moi, j'ai préféré batravailler. Biso lelo bientôt tofete une année na biso. On n'a pas le temps. Tosala, tosala, tosala ba solide te mpona régler, mpona barèglement des comptes entre des personnes, tu vois. On est là. Moi, je viens naye koloba na koma ba solide, naye kolobela Ferre, naye te mpona traiter baproblème oyo bokenda na ranki na motu moko boye ke nazwa mwasi ya motu moko, tu vois. Nga so ozofinga mpona mwasi moko boye lelo na regrette parce que nga mwasi ozofingela nga wana azali copine mo passagère na vie na nga. Pardon papa, na kati yo te mpo nayokaki mpo nga Chantel Bola sapele na yo lasaka mosala na ye. Il paraît ke neti ke bowele mpe mwasi na kati na makambo yango, na makambo yango. Kowelela, kowela mwasi, c'est trop dire. Kowela mwasi, c'est trop dire. Mwasi na bango nabi te kala ye mwasi na nga, mais na motu moko aba solide, tu vois, azwaki mwasi. Abanda kobima na motu moko. Obima na motu moko boye, mwasi na aboyaki ye mpona kolanda motu moko aba solide, mais motu wana aba solide azwaki ye en tant que copine mo passagère, tu vois. Donc so oza, so oza jeune, t'es un mec, olata jupe te na sa pantalon na yo, kobatama na nsima Wera te, kobatama na nsima komba Ferre te mpo finga fils kelele. Si t'es un homme, nakoyebisa bango bato ozoloba wana so baa bato mpo bafinga Berado, mpo bafinga kelele. Oui, baa bato, oui. So non, ba bato, c'est bien beau, tu vois, j'ai le sens d'humanisme, tu vois. Mais so baa bajeune, baata bajupe te na sa bapantalon na bango, baleka na télé, batika kobatama na nsima bakombo baobatama wana parce que ngai nakoutiliser jamais kombo Ferre mpo nafinga bato mosusu, tu vois. So ezalaki peut-être Martins Masinda to Fataki Mbala, nayebeke tokokende na baguerre mpo tokokende na baguerre osomba, ocomprendre. Mais na liste bato basomba na Paris, so otuni même ve modogo ayesala na bapeya te. Donc to ne mélangez pas. Ya solo wana. Te, tosanga te te. Vie nayebi so natie koma ve modogo, natie koma ve modogo. So otuni ve modogo, bato oloba na bapeya te, comprendre? Parce que omoni forme ebanda male malembe, obanda de la veine, oke Zara, oke HM, oke dépôt, ti un jour osuka na montagne nde nabeti lo bapierre agiani Versas. Donc forme fo banda na bazara, banini manini, badépôt. Malembe oke dépôt ti un jour osuka ndenge nasuki boye na montagne quoi. Oh, donc yo vi obeti bamontagne, donc lala azwango nanu bien mpo babike montagne, hein? Oh, montagne. Ah bon, donc bazero baa mingi te na bapantalon boye. Osomona pa zero eza kutu 3 te. Hein? Pièce eza ligne 1 na Gabana. Donc Chantal Bola, na ndenge mabe te, nga mpe namona nanga pantalon te teke oni te. Nga nasala mosala nga, c'est la première fois, oui. Ocomprendre yango, Berado Prince Zamunda, mais Bongo chemise mpe eza nini? Te, chemise mpe Versas. Tchacha. Ouais, donc tout c'est du tchatche. Bongo blouson? Blouson ya Gabana. Ebebi bablouson ya Gabana ebimi. Ne Berado Prince. Bongo chaussure? Versas. Donc yo mozomona motu, donc Tchatche. c'est du Gianni donc. Merci. Nde Berado Prince Zamunda loba. Bongo montre, babi montre mpe tokotela montre. Nanga Guess. Guess, montre Guess. Donc nde Berado Prince Zamunda, mais c'est Versas alobaki toswana te, toluka te tosangisa na kombo ya Ferre mpo na kofinga bato. So olingi tokende na guerre, si t'es un mec, omoni koza mobali vraiment, leka na télé. Nakosenga na Didier Masuki patron mandefu ya pembe, mobali ya mandefu ya pembe apesa biso ata temps que non oyo nionso alingi guerre contre Kelele to contre Berado tobatama na sima ba solide te toya attaque mikolo tokende tozui camera cache mosakoli Lamine aza wana toke magasin o paye nga na paye. Po babaki bino bozo somba te. Te na bato baloba na basomba kutu te parce que na mamba bilamba na Paris toyebani bato basomba o comprendre. Po nga nakota ba chemise ya ba carre carre ndeti ba nzau te. Oh chemise ya carre carre. Te ne petit na nga. Babi rey pe asalaka carre carre. Te carre carre rey toyebi yango te. Magasin rey toyebi yango te. Oyo nionso rey atiaka toyebi yango. O comprendre? Mais oyo pe ya ba de la veine toyebi yango. Yango na bi forme ebanda malembe malembe. Biso si tobanda bongo poto eza kaka temps. Oko banda de la veine HM ti un jour osuka na montagne ndenge nga na suki. O comprendre? Tokende te to profiter te na sima ba musiciens. pona ko ko regler ba problème moko boye parce que moi lelo musique musique ya ba congolais ezalaki na mwa problème na Paris ba concert ya la te parce que ba combattant ba non musique ebebisa génération nous ne sommes plus na 19e siècle oyo ezalaki ezalaki na ba émission ba Zakari ba baba se fait vert oleki ofingi non lelo mokili évoluer ba portable ekoma ozwi portable no tie boye image ebimi na télé tu vois tokoki te sous na ba guerre wana ya ofingana non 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 si t'es un mec Tu tu assumes leka na tele loba que non kelele j'ai un problème avec toi to régler yango tokenda mamba opaye mosakolo aza wana tosenga na boss de boss Didier Masuki apesa biso temps toke na toke na toke na magasin yo paye oye olobi nga pe nake na paye po tokoki banda okende boye te parce que toyebi ba biloko mosusu ebimaka na basima bandako petit frère obeta na depot wana devoir faut beta na depot Petit frère yango sikoyo nani? Ba petit frère babetaka ba depot bango bayebi nde babe bango bamiyebi. Ko petit frère azanga kombo? Te nga atanga bakoma bato nga ah, okay. apesi nga na fiske. Donc petit frère to na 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 aide oza na aide petit frère so na comprendre bien donc vie na nga trésor onema patuka pangala babi boza mambo ba dépôt parce que bango balekaki na télé balobi ke bino bolataka te bino boza na eloko te donc bazonga na dépôt bakosomba bilamba na dépôt. Soki bango batu bafinga biso nga na pesi bango message o comprendre parce que nga na batu olobela nga wana na mona mutu te na yoka mutu te na solola na mutu te tobengana jamais dit na vie o comprendre mais il passe à la télé pour raconter des bobards sur ma personnalité sur Berado Prince des Amunda Tu vois sur Ferre Gola oyo aza kutu ami na ye te parce que poto faut ozala na adresse faut ozala na ndako soki oza héberger pa mutu c'est dommage. Parce que pardon na kati yo te Prince des Amunde alobaki ke blouson wana kaka yango wana bayaka nango Cavalli alebaki ba changer su ticket o oh, Galliano tu nazo comprendre te Prince des Amunde amonaki na tailleur yango sika basala robe nde mwasi oyo nakozela Prince des Amunda yo sikoyo faut te koluka Prince des Amunda te Okomprendre parce que limbisa nde nazoseka toa toa na tele nakolongola blouson na nga nalakisi yo griffe ya blouson na nga merci oui, oui. Okomprendre c'est comme ça ouais. Soki bango mpe balingi alongoli mpo baimage yali ntango olobi Galiano bato bamonaki ti ntango mpe olobi mpe Cavali bato bamonaki ti okomprendre ndeti nga nabika blouson na nga c'est Gabana okomprendre donc c'est Gabana so moto akozi ate ah, blouson eza Gabana te namonaki wana Zara Non, te kelele babi blouson obetaki ezalaki zara na kelele faut lakisa biso po tomona te ngai faut lakisa biso po tomona vraiment po babi ya eza ba vérité faut kolakisaka blouson longoli olakisi griffi faut tomona vraiment po excusez vraiment faut tomona vraiment babi avis de public toujours babi vérité vérité blanche kino la fille fraîcheur body de campo eh babi mwana biso moko eh mwana lala e grâce naleli Dolce Gabbana bomoni vraiment body de campo mwana poto akala omoni Blanche Queen omoni omoni donc Dolce Cabana moi tomoni kelela lagisi euh, hein évité te nde évité te yoka parce que hmm? parce que cette fois-ci c'est croco hein. Croco babi croco ezoya ozwa croco oh, so... parce que moi na Paris vieux Modogo ayebi vieux Kester azalaki awa avant vieux Kester adaye hmm? vieux Modogo ayembaki na Kester Ayebisaki nga abi petit na nga Kester alingi bato bakosala clip wana faut ba payer ba blouson ya croco. Na paya blouson ya croco ya valeur ya 13000 euros. Nde elatami te. Non na beta yango te. Parce que fallait nalata yango fallait nalata yango na ba clip oyo vieux Modogo fallait asala na Kester. O comprendre? Donc lokola bango balingi to causer makambo ba blouson, toko causer makambo ba blouson. Mais ba profiter te parce que nga nakoki jamais ko utiliser kombo ya Ferre po na finga batu. Pardon papa, toyoki nde eh. Pretre euti oloba ke ye ako utiliser kombo ya Ferre te po afinga batu donc soki boza na problème na ye bobima bino moko botiki kombo ya vieux na nga ambassadeur de la paix botiki kombo ya Ferre entre mibali donc bolobani donc nde ye azoloba toza clair toujours merci tozongiselo micro donc oyo aza na posa ya guerre atika kombo ya Ferre. Eh toi tu me regardes là fils kelele exemple ya ndjili. General de corps d'armee Ferre Gola je ne peux jamais abuser de nom du Ferre pour aller injurer n'importe qui n'importe comment jamais je suis fils kelele je suis un homme je suis un homme avec un grand H soki olingi guerre tokende na guerre mais leka na tele loba ke fils kelele nalingi tokende na guerre to paye mokili emona te innocent na makambo oyo innocent no peya te na mama bilamba te innocent Na somba te. Te na peya te. Ya solo. Ya veste te na Paris. Oh. Na peya blouson te na Paris. Ya solo. Na peya basket te na Paris. O comprendre? Mm. Donc bokende na payer na ba dépôt na bino parce que cette fois-ci na obandana na biloko ya leader na bino nanu oyo bokumisaka. Na oya nango na télé après na oya sikoyo na oyo ya bino po toza na Paris toyebi. Leader na bango nani ozoloba? Te mais vieux wana oyo alatala ndako ya Ferre na. Oyo bozobenga mikolo oh faux vieux euh, vieux nani vieux jaloux. Non vieux jaloux eza eza conception. Ya nini? Parce que yo pe oza boza na ba tantine jalouse. Bien sûr. Eza neti lelo okabwani na mobali moko boye neti nga vraiment Marie France Kidianga ayebi ke okabwani pe na mwasi moko boye azeli pe ke ah neti okabwani na mobali wana alobi ao souffrir mais amoni oko evoluer akoma jalouse ya vie na yo. O comprendre? Donc vieux jaloux eza kaka mutu moko bozalaki na ye bien parce que Ferre na Werra tango bazalaki à l'epoque pa président JB Mpiana bazalaki bango tout ba travailleurs. Oh bango mibale bazali ba collègues. Bazali ba collègues. Epa vieux na nga pianos. Mais oui obligé. Oza sérieux na mambo ozo. Oh maintenant ba vérité ba concert ezali JB Mpiana président Wenge président de ministère de Wenge ba Ferre bazalaki na Abidjan bato ba varese ya Paris Saint-Germain pe beaucoup aza wana beta robe. Wana Wenge ni BCBG? 4 fois 4 ya président JB Mpiana de piano. Ferre na vieux na nga ambassadeur de la paix bazalaki ba collègues epai ya vieux na nga pianos. Ferre na Werra bazalaki ba collègues pa JB na Wenge Musica maison mère na Wenge Musica BCBG 4 fois 4. Ya solo wana. Mais ba images eyali. Oza sérieux na mambo. Oh mais nao loba ngo je mâche pas des mots je dis la verite. Po eh pardon po nga nayebi ke vieux na ngai eh, le ambassadeur de la paix nayebi ke vieux na nga Ferre azalaki travailleur epai vieux na nga ambassadeur de la paix awuta na Wenge maison mère. Non Ferre awuta na Wenge maison mère te Ferre awuta na ba Werra na ba Adolphe na ba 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 Alain nani Didier Masela ba longwa na Wenge Musica BCBG ba kenda kosala Wenge Musica maison mère oyo lelo Vieux wana asala tout a ecarte toujours na course ya succès a ecarte batu bazalaki alongola Adolphe alongola Ferre alongola Didier Masela atika na plan mais plan pe lelo ekota nango mayi. Ya solo wana. Mais ouais ple ekufa. Donc vieux na nga le roi de la foret ambassadeur de la paix na vieux na ngai Chetan Nigola papa Hervé bazalaki ba collègues epai vieux na nga JB Mpiana. Donc collègue JB Mpiana sikoyo abwakisi bango bango sikoyo babendani mopanzi bakesala orchestre ya Wenge Maison Mère. Ouais ouais basala wenge musica maison mère na soif ya succès nde pe vieux wana akoma eke faut écarter ba Ferre mais lelo Ferre Gola aza leader na musique ya Congo il défend Demba c'est normal hein. Blanche Queen ozoyoka mambo ezo leka babi lala ozoyoka mambo ezo leka grace hein babi bebe alala ozoyoka mambo ezo leka donc babi neti na film junior mafia neti na film donc Djino mafia lozozey donc neti na film ozoyoka mambo ezo leka Papa tozongi susu micro pona po mambo eza serieux donc vie na ngai Werra na papa Hervé bazalaki ba collègue pa JB Mpiana oyo yo confirmer yango. Mais je l'ai confirme, je l'ai dit, je le reconfirme avec force, avec honnêteté parce qu'il y a des images archives oyo ezali bazala bango tout JB a présenté ba musiciens Wenge, c'est JB qui était le patron ya Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain place Werra auta, JB auta, Alain Makaba auta, bango tout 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 bauta wana. Après bakenda kosala Wenge maison mère bazwaka ba Bill Clinton, Celeo na profiter napesa mbote na musika mon pote donc eh, c'est ça quoi. Lelo Ferre Gola il évolue dans son coin epesa vie wana motema Akomi président na ndenge ne? Akoma président na ndenge na ye parce qu'il était involi tu vois. Donc akoma président na ndenge na ye il fait sa vie akipaka vie ya bato te mais vie wana motema mabe alingi toujours aétouffer aétouffer Ferre akenda kosala likopa na ba voisins Po ba coule Ferre mais Ferre Gola bon naza dejà élu. Ba voisins ba nani? Te orchestre wana mususu te. Orchestre nini yango? Te orchestre mwa mike mike boye ya ba jazz pile boye. Po nga nayebi orchestre eza BCBG, vieux na nga mopao mokonzi na ndenge ya Congo, donc vieux na nga Wazekwa, donc Fally Ipupa Dicap de merveille, sikoyo orchestre nini? Oh Dicap la merveille. Nayebi ku jamais. Fally Ipupa. Nayebi kutu te. Oyebi ye te? Nanu nayoka pe kutu musique wana te. Original? Nayoka yango kutu te. Mais nga nayebi original ezo betama danger na ba ndaku nionso na ba boite nionso. Ça dépend ba place yo okenda ba place nga nakenda. Ah d'accord. Ouais, donc ba place nga nakenda musique wana ebetaka kutu te. Ok merci. Ouais. Bon, tozongi toujours na question na biso. Donc balobi sikoyo ndenge eza. Ouais. Nga sapin de Noël na pe na posa na yeba Didier Masuki mobali ya mandefu ya pembe aza na posa ayeba Lamine pe aza na posa ayeba Grace pe aza na posa ayeba Babi cherie na nga mususu eh cherie na nga kombo ye nani nazo bosana eh Beaute image pe aza na posa ayeba eh Beaute image motema balobi tobomba totia na se Donc ba motema biso tokeba cote ya ba pente noire wana ba Paris mabe totia na se aza na posa ayeba sikoyo bino Bozo wela nini na batu ya werra bozo wela problème nini bozo wela parce que ezo beba donc bazo bozo fingana parce que yo kutu ofingi te parce que kuna ebebaki bozo wela nini en fait po botia na se ezanga nini botia na se. Biso na bango toza na likambo ya wela te toza na guerre moko na werra eza guerre moko eza loyale. Pardon soki otalaka ba video te na ba internet otala internet. Non nga natalaka ba video na moni que je peux apprendre quelque chose parce que je suis quelqu'un qui est passe au banc de l'école nako tala ba bovide te les gens qui parlent de n'importe quoi à la télé ça m'intéresse pas je préfère même jouer à Candy Crush que natala ba emission batu mosusu oyo eko apporter nga eloko te c'est que des bobards ba lokuta moko ezanga tina. Parce que beauté image pe amonaki alandaki emission ngo. Ouais te wana soki bakofinga biso bakofinga baso parce que baso ye na succès lelo ba staff tout na Paris ekufa Etikala base solide donc soki bakoluka bafinga base solide, base solide tosala yango te pona kofinga batu. Edo Tota le superviseur ayebisaka nga toujours Kelele oza porte parole ya base solide faut ramener une autre image parce que omoni lelo batu bayebaki que non pembeni ya ba musiciens ba dejà na societe towuta ya ba congolais batu banda ko traiter ba musiciens ndeti ba aventuriers batu bakenda classe te. Batu bazalaka na ba musiciens nde batu moko batanga te. Biso ba solide toya toluka tosala effort wana tolakisa batu que non biso tozalaka na Ferre mais on est des gens oyo tozwa chance ya kokende ba classe. Donc tokoya te na ba guerre moko boye facticide tobanda kofingana de n'importe quoi naza na rancune moko boye na sapin na profiter nafinga yo to oza na guerre moko na Naoli la perle rare ofinga ye na emission nde osala emission boye c'est pas ça. Parce que nde oza pe boza pe na batu boyokana na bango te mais nde osala emission na au grand jamais okofinga bango parce que ça c'est ton métier oyo eza boulot na yo o comprendre donc biso pe baso tosala yango te pona kofinga batu baso tosala yango pour défendre les œuvres de Ferre Gola pour faire la promotion de Ferre Gola so na na guerre na nga nde pe na na ba guerre na batu mosusu ya mambo ya bilamba to traite yango place tomonanaka na mambo ya Ferre nde na ye boye na ye pona alobela Ferre. Neti Linda Kenzo Eh babi Naoli père là. Na profiter na pesa Linda Kenzo mbote. Miko aza na na Aza. Toulouse to na ah, na Rennes. Eh, aza na Rennes, Rennes. Ouais, na profiter na pia mbote donc eh, Laetitia Pilipili, Gigi Raveto. Donc eh, c'est ça quoi. Ferre Gola aza wana, nous on est là pour soutenir Ferre Gola. Ba Ritz Sambu, ba Junior Aziz, Ba Francis Mbala biso tout toza wana ba Alta Moda olela ye fort hein opesi ye mbote te Alta Moda sommet. Alta Moda sommet vie na nga tala insecte na yo yango oyo hein babi beauté image ba pesi yo insecte na yo yango oyo. Donc toza wana pona ko defendre ba œuvre ya Ferre derangement single na biso ezo bima tosala promotion na ngo na ba milieu tozali partout partout sur internet na ba reseaux sociaux Toza na concert akobeta ferre akobeta na na cap na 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 Afrique du Sud na Joburg donc toza wana pona kosala promotion makambo na ye ba staff eza dejà kuna mobilise ba solide toza na ba projet 2015 faut tokende kin toza na makambo Oh, donc ba solide mwa 2015 ekita kin mais biso ozala na mikanda te oh ya solo basapa pe baza te loba et les familles européennes oh, basapa pe ba na kati ya ya dada na 16 ans na poto oh, bayebi ba mosusu basi bapesa bango mikanda Eh, mais c'est normal playboy Soki ofre esimbi te faut mère apesa yo te. Oh. Ah ben oui nga na famille européenne. Ya solo. Bera de kutu double européen. Prince des Amunda. Double. Donc ye kutu na koloba kutu tamo mapeka. Donc Bera de Prince des Amunda yo yebi. O comprendre Ardon Matiki ya oloba kutu te. Ye kutu kwenda vutuka. Oh. O comprendre. Babiki ça c'est comme le roi Château Rouge Paris. Parce que moi c'est petit frère boloba trop. Mais faut tokutana faut tokutana faut tokutana na couloir kimbuta na Ndjili. Eh faut tokutana na couloir kimbuta parce que omoni Paris okozwa metro ye mais kuna faut payer non billet. O comprendre? So pe ozwa visa faut ozwa visa, so pe okende normal faut okende mais tokutana kuna. Babi pardon tobosani te vie na ngai moko babi mosombi madia donc mosombi na diamant Didi Kinuani le grand prêtre babi Didi Kinuani pe atalaka bino ya basi solide donc amonaka bino pe ayokaka musique ya petit na ye pe Ferre Gola ndenge ezalaka donc papa Babi papa Herve nga na benga na komba papa Herve donc respect na papa Herve donc babi tobosani te Blanche Kino na fille fraîcheur Body de Campo mwana poto akala babi Junior Mafia ka neti na film Sharon Badiama donc mokonzi ya Saint tobosani te Tanti Petronel eh Mokonzi ya bourguignon babi likolo ya BNP merci babi papa to continuer toujours parce que babi yo so botala internet te partir le faut otala internet parce que eza kobeba mabe bino moko benga vieux jaloux bango pe baboyi bobenga vieux na bango vieux jaloux parce que babi ferre nde awuta na orchestre. Ya vieux na nga le roi de la foret azalaka travailleur kuna. Azalaka travailleur kuna, mosala esili, ye bake osala makambo na ye, akomi président na ndenge na ye. Donc babi Ferre na Wera, babi niveau eza moko te, parce que ye azalaka travailleur na Maison Mère. Donc bino bolingi kondima yango te ke Ferre azalaki travailleur na Maison Mère. Bino, pardon, bino bozoloba ke Ferre na Wera bazalaki bacollègue pa vieux nanga, vieux nanga piano si JB Mpiana. Est ce mambo boza sérieux na mambo ozoloba? Mponga nayebi ke Wera azalaka bosi ya Papa Hervé. Te, président ya Wenge wana ezalaki JB Mpiana. Tous ceux qui sont restés bazalaki batravailleurs. Après bakenda, basala la preuve ane. Lelo Ferre Gola ecartonne. Papa Wemba l'a dit, Hervé Gola, bravo, t'as raison l'artiste. Kofi Olomide alobi ambule neti motu. Papa Wemba abwaki bamusicien ebele, mais aza na motu moko oyo vieux beaucoup la reconnaître ke aza artiste, c'est Ferre. Bato mosusu abwaki bango normal, neti bato normal, mais il a précisé: Hervé Gola, t'as raison l'artiste. Kofi Olomide na nzembo ya Kobeto so oyembila Ferre, ayebi yango lelo, acomprendre ntina nini vieux wana oyo ozolobela wana azalaka jaloux ya Ferre, parce que koyemba wana Ferre aza nango. Oyebisanga soko lelo vieux wana, yo mo oyebisanga. Ambassadeur de la paix. Est ce que aleki Ferre na oyemba? Ambassadeur de la paix, mais wana nga nayebi te, parce que ambassadeur de la paix te, nga ngam na osala suka émission, okotuna nga te soki aleki ngam na kotuna. Na bato bafingaka Ferre Alpha Lupini Pinufa Kasia, donc aleki Ferre jamais na makambo ya koyemba, donc. Pardon, yo ozoloba ke le roi de la forêt aleki Ferre na mambo oyemba te, mais bato bayebi ke moto asala Ferre eza le roi de la forêt. Moto asala ye ke bayebaka lo Ferre, non? Jamais. Ferre kutu aida vieux wana, parce que moi bauta na Wenge, vieux nazalaka na lar te. Ferre moto aida ya so mama pale mwa so mwana ma campagne, asala mwa staff oyo asala wana lelo. Ferre aida na le roi de la forêt? Mais le seul musicien ayemba danger na Wenge Musica Maison Mère, c'est Ferre. Depuis Maison Mère ebanda ti Ferre alongwa, yebisa musicien ayemba koleka Ferre. Oui, toyebi ke te, bajani mpe bazalaki, bavie nanga bajani, baserge Mabiala, bavie nanga ba Lacoste Moketo. Te, bango nazwaka ba 3, ba 4, ba 2, mais Ferre anda obeta tuna bakere tout, hein. Vieux wana ola ane pongi, vieux wana ola apongi, Ferre moto anda obeta, ocomprendre? Donc la preuve ane lelo yango omona vieux wana akoma koenvier Ferre, azwa bamusicien mpo Ferre abisaki: vieux, so omoniki okoka te, yebisanga, nazwa même orchestre nanga tuna, apesi yo. Bongo nayebi na Maison Mère bavoix, bachanteur bazalaki neti bavie nanga bajani, baserge Mabiala, balacoste. Bamusicien nyonso, bamusicien na to, Ferre moto arecruta bango. Di moto alakisa bango mambo oyemba? Akolakisa, c'est trop dire, mais kozwa bango banini? Parce que au commencement Ferre azalaka, ntango balongwe bayokuta ya Ferre, donc recrutement wana Ferre moto asala yango. La preuve ane lelo omona te vieux wana enviaka bamusicien buleka. Ferre abisaka eloko moko abinaka kelele. Même yo lelo soki tovandi na oka 3 mois, nalaki soki koyemba, bakoenvie na orchestre wana. En plus tanda obeta sous forme po mambo ya forme, depuis Selo alongwa na orchestre na mambo ya forme esila. Ya solo wana? Oh, ebona moto abeta. Papa Mapasa moto obeta forme na Maison Mère? Ebona moto aleki Selo na mambo ya forme na orchestre wana, nde bala bango to moto asoutien. Nayebi ke bawatanabe bazali. Te, Wata boss live adébrouillaka na ye, tu vois, c'est un mec, je l'encourage. Lelo faut alanda baexemple ya baFerre. Nalanda émission moko dernièrement asalaki, faut alanda baexemple ya baFerre. Héritier Watanabe était un homme, Héritier Watanabe. Na Maison Mère oyo ndimiki Héritier Watanabe, bamisusu te? Donc kondima, c'est trop dire, mais je l'encourage parce que encourager, merci. Watanabe oyebi lisolo ya Sacha, bana Bandal bayebi lisolo ya Sacha, bana Ista Mushetu bayebi lisolo ya Sacha. À l'époque na Ista topemaka, oye fosenga masolo na Mushetu, tosolola. Héritier était un homme, fosala nzela na yo. Folanda exemple ya Ferre, folanda exemple ya Seleo, folanda exemple bato ebele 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 ebele. T'es un homme, donc c'est ça quoi. Merci beaucoup. Toyoki vraiment nde. Donc tozela kaka oyo aza na posa apesa réponse, parce que aza clair na maloba na ye, alobi aza clair na baréponse ne apesi. Merci beaucoup vraiment nde toyambi yo na vie de public, mwa badélicace no na bato balandaka yo na basolide nyonso. Ouais, en tout cas naosepela beaucoup plus mingi na cadre oyo vraiment boyambi ngai. En tout cas nasepeli na sentir vraiment niveau ya masolo. Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe, en tout cas merci beaucoup. Mosako Lamine, en tout cas merci beaucoup. Sans oublier yo moko Sapin. Donc ngabe funa paye Sapin to funa zwaka yo na tsana. Obligé de nono. Nazwaka yo na tsana palais to nde. Te, fo kaka, parce que nga fana otikaka bacadeau mpa bana. Nga soki ofepesa bana nyonso baya, azangi cadeau, nga na opesa cadeau ata opesa osombaki ata seti na opesa. Ouais, donc sans oublier Nathalie Kayembe, Nathalie Mopanzi, Alpha Lupini, Nathalie ve na ngai Kele Exotique, Nathalie ve na ngai Roger Mabwidi. Natali masa na nga Berado Prince Zamunda na poka pe ba solide. Y a pas de souci hein. Ba solide. Bango nyonso hein. Donc eh, na obanda liboso vie na Pardon non nga non napesi ba solide mobima mbote babi ye moko vie na ngai président Chetani donc ba mbote ebele siko za petit non sapin yo donc ba mbote ebele ba bisous ebele merci. Ouais, donc euh, vie na ngai Edo Tsotsa le superviseur vie merci beaucoup na coaching Jean-Marie Kikonda ya Dada wana ba vieux ba mfumu Berado Prince des Amunda mais c'est Versace Versace Serge Boula le nécessaire ici c'est Paris sans toi Paris serait pris Arnold Matiki Harry Nsambu Fiston Masila Gestapo Cédric Lutumba Neo so natali na ngambo ya Belgique namoni ye moko Trésor Pembele l'imbattable Londres namoni Dode Mbenza Tripoli na ke na Toulouse namoni Alta Moda aokanga na tali mpe émission elekaka na Kini bato ya Kini mpe batala yango Bien sûr, bien donc eh, bana Kini Gianni Ngangu Lova Kanza Die Lutau petit na nga sous-sol toujours masolo na ke na ngambo Angola petit à quartier Zoya masa na nga Trésor Sengo Junior Lucevic Flick Give Nzongo Jimmy Mutetela Cardinal Ok ok ya Martes baleki Masinda ebele baleki ebele de bambote baleki ebele babinga moko sapin de Noël napesi bambote bambote babi ekipe nyonso ya wera bambote ya fere bambote mokili mobimba ndenge ezalaka babi yaya tozwa mwa ba eh, tozwa mwa sape eh. Ba ceinture eh babi eza ya kobeba nde na ceinture babi vraiment faut obenda yango bien ba chemise donc babi babi basombi donc bango basombi balakisi bino basombi donc basombi ba blouson ba Dolce Gabbana donc mystique tokende sikoyo na croco parce que babi bakende na caméra cachée po batala na ba prix na nde bapesa ba mbongo donc babi bakende na caméra cachée boyaka nango place batekaka yango bato bayebi te babi bayebi te kende montagne Photo kende. Babi ba bilamba sika ba somba yango bayebi te ba vieux balobi donc. Toke montagne. Montagne. Oza dispo. Non oza dispo na caméra cachée ya pas de souci. Benga bango hmm? bato ba loba. Nga siko s'appelle Noël nazaka na poste na baga na gagner na na poli. Kasi photo kende ka ne. Voilà. Ne ka ne ka Nikes bayaka ba kende na Kim. Na Kim Presse de Lausanne na gagna, Kim na gagna. Oui. Nga na yebi ya Kim Presse de Lausanne na gagna. Ouais. Alia bango a gagna, merci. Ouais, donc mm. tokende ka système wana donc euh, C'est ça quoi, koganga, ko profiter na sima ya ya musicien te na sima lisanga te. Tokende moko moko. Malema, malema. Sao betsa. Okomona. Babi bo profiter ni na sima Werra ni na sima Ferre. Donc entre bino so na problème bo bo bo. Aéroport hein. Makili tanga na aéroport mais prochainement. Ba staff on besoin bana te Po bakolo album libanga moko na album moko. Babundaki na parking. Nde toyokaki kaka masolo ti. Babundaki. Okomona en plus neza boye bakolo orchestre libanga moko elaka te na album ebanda à partir ya 2 3 donc soki kaka moko nga na ko na na zappement. Te na zappe libanga moko. Merci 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 émission na biso esili kaka nde ezalaka.